Shalom peuple de Dieu, que le Seigneur vous bénisse. Tokomi na moment na biso ya prière révélée oyo to sala kanakati ya chaîne na biso oyo CLTV 25 Pro. Yango na moment na biso pesa mili biso pendant moins 30 minutes, 20 minutes ya exhortation, 10 minutes ya losambo na biso. Yango na kosenga na biso bisike zo mini na vato kota na kati ya exhortation okangi miso mwa mukie to sala le sambo après to koti na kati ya exhortation na biso na bondeli nzamba bikamo le véritable Dieu na peso merci pour ensemble malam na tiki moment ona maboko na yo le grand Dieu le véritable Dieu alpha et omega na bondeli ozwa contrôle ya nyonso kamba makambo nyonso na bondeli pour nzamba bikamo c'est là au nom de Jésus Christ de Nazareth amen ya sans plus tarder avant de continuer à le sambo na biso, toza l'exhortation pendant quelques minutes. Exhortation tozo sala, tozo lobela. Pourquoi je suis trop combattu? Parce que la question on a ba te belé ba poser ba question, ba te belé ba lobakango. Hein, pourquoi je suis trop combattu? Pona nini nasaka combattu et belé boy. Pona nini vina ngezaka na kati ya bitumba. Pona nini vina na kati ya bitumba. Il y a des gens ba mususu ba lobaka ke libota nangezo combattre nga oui mais ba mususu pe appelle libota te ba mususu bazolo bake bazo bunisanga mingi oui ba mususu pe bazo bunso mais ba mususu pe zango pe batute yango to mona na kati ya exhortation oyo to mona différence moko to banana na première différence parce que to numérer 4 points auto kolobela na kati ya exhortation au pourquoi je suis trop combattu. Premier point na biso tozo mona nanu sur Moïse. Moïse le bitan Moïse a botami ba pesa ki ordre na kati ya Égypte parce que Moïse a botami na kati ya Égypte ba pesa ki ordre na kati ya Égypte que na côté ya quand ya Israël mutu nyonso ko bota mwana mobali il faut ba bomaye mais eyaki ko sale mape na ta wana loi ekweyaki ezata ope Moïse a botamaki mais Pharaon ayeba ki Moïse te tant Moïse a botamaki Pharaon a salé une connaissance ya Moïse que Moïse a son botama oyo sauveur moko aurait ko sauver Israël. Donc Pharaon connaissance ni zalete likanisi ya Pharaon ezaki abaki peuple oyo ya Israël. Nenge baza ko koma ebele boy lobi bakoki ko se poser contre biso. Il faut to bana déjà ko éliminer moi sinon so ko bota et témoin na mobali to supprimer. Donc na ko comprendre na premier point ya Moïse oyo ezana bituma oyo komelaka vina biso ezana likamo nzambe ye moko. Total na kati ya makomi ensemble na kati ya livre ya Ésaïe 45 Ésaïe chapitre 45 verset 7 yoka makamu nzamba lobi na kati wana prophète Ésaïe azoluba le Seigneur a dit na prophète Ésaïe 45 verset 7 Bible lobi je forme la lumière et je crée les ténèbres je donne la prospérité et je crée la diverse wana makamu nzamba azoluba azoloba na travers ya prophète Ésaïe alobi ngane mtu na créer lumière ngane mtu na créer ténèbres ngana pesa la prospérité pe na bengaka adverse donc na bengaka bitumba. Donc il y a des choses aussi na kati ya bomo na biso soki komi et là quand on ni problème en famille et là on ni problème na biso et là on ni problème pe ya entourage mais ça li kamwa nsambe ye moko parce que tant Moïse a botami Pharaon a yebaki ete. Donc, ezalaki likamu nzambe ne yene mutayebaki ko créer yango. Yango na le pourquoi il y a d'autres combats na kati ya bomo na yo. Beneme ezana ngo kaka pour la gloire de Dieu monisama. Ezana ngo kaka nzambe ne muto autorisé parce que soki likamu ne komisama kité. Et toi les zaki pa na Moïse, engali ko memeti na ndako Pharaon te. Donc nzambe yebaki manœuvre il fallait ça là pour Moïse qui ne ko kota na kati ya ndako ya Pharaon aboko mawana parce que lobby ayeba ko sauver bandeko nae. Donc il y a premier point na biso to lobela ete bitumba misusu eta ngo problème ensemble moko et bitumba misusu eta ngo problème nzambe yene mutu alingi esale malolenge wana et créer même quoi babomo na biso ça peut tarder deuxième point na biso otozo soit différence et pas na Yesu Bible lobi kaya Yesu ezaki différent na kaya Moïse tala Yesu tango botami Bible dit Hérode azalaki informé na kobotama ya Yesu. Oh mona. Mais pendant kobotama ya Moïse, Pharaon ebagité. Mais pendant kobotama ya Yesu, Hérode azalaki informé nango. Donc ayebaki l'étoile oyo Messie azo botama.
étoile il fallait remplacer, donc régner c'est Israël. C'est ça bisika oyo héros d'ailleurs qui kanda à mon que génération na descendance na et subsister susté. Donc il faut na banda maintenant pour combattre étoile ya motowana. C'est la même chose penayo. Et ça na batu eza bitu momsezo comme na kata bomo na yo parce que dans le monde de spiritualité bien aimé, dès le diable a mon futur na biso te, mais a mon ba étoile na biso. Parce que Bible so lo ba ezana ba mususu bangenga ka lokola moi, ba mususu bangenga ka lokola ba étoile ezana forme na capacité na engenga ka ba mususu pe bangenga ka lokola ba lune. Mais pour la étoile na yo, bien aimé, peut-être à cause étoile na yo ne osa combattre. Peut-être à cause ya étoile na yo ne ba za ko bundisa yo. Yoka. Donc tanga na kata ma commune ensemble. Pour la likamu ya étoile na biso. Tala na kata commune na ma commune ensemble na 1 Pierre chapitre 2. Le Seigneur a l'obiboué. 1 Pierre chapitre 2 verset 20 à 21. Le Seigneur a l'obiboué. En effet, quelle gloire y a-t-il à supporter de mauvais traitements pour avoir commis des fautes? Mais si vous supportez la souffrance lorsque vous faites ce qui est bien, c'est une grâce devant Dieu. 21. C'est à cela que vous avez été appelés, parce que Christ aussi a souffert pour vous, vous laissant un exemple afin que vous suivez ses traces. Est-ce qu'on comprend le bisikawana? Et Pierre a tel est-ce que ezana esengo moto soki asa ko souffrir à cause de la faute na ye moko? On comprend? Moto soki asa souffrir à cause de la faute na ye moko. Mais ceux qui moto asa ko souffrir pour la gloire et zo ou te pas ensemble, abi c'est toute une grâce. Parce que notre Seigneur Jésus a souffert qui ezaki pour la grâce, ezaki pour la grâce dans ça. Parce que le toi le bané qu'on gagne pas na Jésus. Et c'est là qu'il fallait le Seigneur Jésus. Aïe ba cause la souffrir à cause de l'étoile. Oh étoile louana motatia kango ezanzambe. Ezane yene mo kei na nguya nyonso. Bien-aimé, étoile ezana vie na yo yangona ete bazo bundisa yo. Yeba ke muto nyonso ba bundisa kai à cause de ya étoile wana. Ou eza selon la volonté de Dieu, muto na bima toujours molongi. O mona bitu mona eza ma grâce maka. O salela batu bolam. O mona batu toujours bazo combattre yo. Yo moko vando ba no poser ba question. Mais na sali batu ni na kabaka. Nazo nsa mutu mabete. Nazo eloka mutu te. Na sala ka boye. Na respecta ka makam nanda. Mais pourquoi toujours makam oyo? Bien aimé, et ça cause ya étoile na yo ala. O mona même matana mosala ensemble. Même matana pasteur na yo. Même matana mnande kono ya église. Ba combattre ko atosele le côté. C'est à cause de l'étoile na yo. Ce qui Yesu a souffert qui. Bien aimé, a plus forte raison na yo. Ma comme dans ça lobi, Pierre a lobi atikeli biso chemin. Il faut to landa parce que est chemin obligé. Il y a pas que un jour na bituma wana nenge zali à cause étoile. Kolo étoile a tali kolo na yo. A couper so toujours longa. Parce que la Bible dit ceci, notre Seigneur, il a vaincu le monde. Moto nyon soso bunisa étoile na yo. Na katia mokili oyo, yeba ke kolo mokili oyo alonga déjà mokili oyo. Donc a couper ça yo toujours et longa. Et loko na ko senga na ndenge Pierre a lobi. Bien aimé, landa toujours ba trace ya Yesu Masia. Troisième point na biso. Il y a d'autres combats oyo utaka. Na katia ba bomo na biso. Et ça maintenant baba combat oyo ezo uta ni na volonté ensemble, ezo uta ni na problème ya étoile, mais ezo uta travail ya baboti na biso. Ma commune ensemble ezo lo bani. Dans une carte livre il y a Deutéronome chapitre 5. Deutéronome chapitre 5. Deutéronome chapitre 5. Deutéronome chapitre 5. Naza penza rapide pour n'attendre na biso pour l'initie. Deutéronome chapitre 5. Deutéronome chapitre 5 verset 9. La Bible dit, tu ne prosterneras point devant elle et tu ne le serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité de père sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération, ceux qui me haïssent. Omoni, Nilobi est un zambe à pinisaka. L'iniquité ça masumanko otozo loba ona tozo lobela lelo eza peut-être baboti na yo baboko la yo na bamboko ya nkodia mama na yo ateka kazalaka na eloko moko boya bana ko salela force moko boye ya nkodia
papa na yo ba misala bana ko zanzo ba pesa ka force moko boye enkodia. Donc eloko wana yeba ke esprit wana ya enkodia, esprit wana ba noko no ba bokela ba bokola kayo. Esprit wana force soit papa lek na bokola ko, noko na bokola ko, papa tout na bokola ko, atangisa ka ba classe. Et oyebite que peut-être il y a abanaki ko sala. Na kati ya ba loge moko. Yeba ke mbongo wana nyonso, o ba banaki ko salela. Oye babanaki ko bokola yo lelo eza ko réclamer et te likola bomo na yo. Voilà le pourquoi ozokuta ba problème na kati ya libala na yo. Santé na yo eza na ba problème. Kobota na yo eza na ba problème. Misala na yo eza na ba problème. Eza à cause ya makambo ba boti na yo ba salaki. À cause ya makambo oyo famille na yo ba salaki. Yango le Seigneur alobi que nzambe apinisaka mabe ya ba boti na 3e pe na 4e génération. Donc baboti basalaki makambo na bango bato basa ko sibi eza bino bana. Mais na yebi eza na mutu moko oye baka ko mettre fin na makambo wana nyonso. C'est la personne de Jésus-Christ. La Bible dit la loi a été venue par Moïse, mais la grâce et la vérité sont venues à travers de la personne de Jésus. Moto yo aye baka ko mettre fin na ba loi nyonso, c'est la personne de Jésus. La Bible dit eye mtaye baka ko tiam fin na ba loi nyonso ya Moïse. Ba loi nyonso etelemaki na libota na yo ata batu basalelaki nkodia ata batu bazwaki force moko ya kosala ba affaire ete po efulukisa bango lelo ezali ete kokwea likolo na yo nazo déclarer ete loi wana eyeba ete kosuka na vie na yo. C'est là au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yoka 4e point na biso otozocha clôture hein motokota na kata lo sambo na biso ezaba point belé meto numérique ka 4 points. 4e point na biso, il y a des combats oyo eutaka ni na famille, il y a des combats oyo eutaka ni et pas dans zamba permettre sango, il y a des combats oyo eutaka ni na étoile na biso, mais il y a des combats oyo eza créé par na biso moko. Yoka batuni Yesu babi na isda Seigneur Jésus pona mutu na aveugle babi mabe na ye eza mabe ba boti na ye ya ye moko ou bien ya barrière. Le Seigneur je t'habite et ça n'y a pas boti ni ba et là pour la gloire de Dieu monisama mais eloko nini na attirer côté wana. Donc ba question ba posa ki Yesu mais je tali ça biso que il y a ezan ba kombo eye la kabiso et ça la pe problème na biso moko. Il y a 2 rois et dans les 2 rois tant Israël est qui séparé. Bible lobby était Israël est qui séparé 10 tribus et ça qui vous pensez au babenga qui Israël 2 tribus au qui Benjamin na Juda et Sangama qui au ba garda qui temple ya Jérusalem ensemble wana bisika o Juda bana ko régner bisika Messia bimaki Bible dit tangu roi wana Josaphat alingi ko kene ko sala exportation ya ba or ete na mboka moko taxis. Bible dit asali liaison na roi ya Israël côté 10 tribus. Or roi wana ya Israël Bible dit azaki impur. Donc abana ko banga ensemble ete tangu asali quelque association. Bible dit le Seigneur ayoki kanda ayebi se nengo sangani na roi wana yeba ke makamunyo so sala esimbate. Donc makamunyo so comme na biso na vie et ça à cause na biso moko. Donc OK ko sala na camarade moko à cause ya matoyi mangogi na biso à cause ya bateti na biso à cause ya manque à sagesse na biso à cause pe ya ba maloba na biso to lobaka. Donc à cause ya humilité na biso ne eza ko bende la biso ete bitumba oyo. Voilà pourquoi na pokwa na lelo naza ko attirer conscience na yo. Voilà pourquoi pardon na pokwa lelo naza ko benda conscience na yo pona ko yebisa yo moto ametaka fena bitumba nyonso eza ne Yesu Masia moto asilisaka makambo nyonso eza Yesu Masia ata ba problème utaki epai na yo nabi ata ba problème utaki epai na yo makomi na nzambe lobi ete ba nyonso basakati na Yesu bakomi une nouvelle créature yango nazo loba na yo soko zakati na Yesu te nazo sala déjà appel epai na yo nima Yesu mokonzi mobiksi na kati ya vie na yo enfin que okota na kati na Yesu makambo nyonso ezalaki ba problème makambo nyonso salaki yaki na nzela na yo moko. Le Seigneur Jésus akoyeba kolongola ngo okoma une nouvelle créature makambo sika ekobanda na kati ya vie na yo. Voilà pourquoi tolinga to bondela parce que moto atiaka fin na ba combat nyonso c'est la personne de Jésus. La Bible dit nous combattons pas pour chercher la victoire mais nous combattons
dans la victoire. Parce que ceux qui ont continué na Yesu, ceux qui ont kobonde là à travers de la personne de Jésus, yeba ke bien aimé oso buna déjà na kati ya victoire. Parce que muto nyonso ko luka ko bunisa yo, abunisa ne yote, mais abunisa ne mokeli na yo. Parce que ma commune ensemble lobi, to potama non pas na volonté à mutu, ni na makila ni na mai, mais par la volonté de Dieu. On va nyonso botama kati na volonté ensemble. Yeba ke bien aimé ba ko bunisa ensemble. Et ça na sacrificateur moko, Gamaliel, docteur de la loi pardon. Tango baba kangi était ba apôtre, était aye liboso yaba docteur de la loi mususu. Aye disi bango boule. Alors oui, faites attention. Et ceux qui vont salir étaient traiter batu bon traiter bango avec beaucoup de sagesse. Parce que ceux qui makambu na bango euti pas ensemble. Et kokoma to obundisa bango te meto obundane ensemble. Nani obundana ensemble pe alonga. Wana Gamaliel tutazoloba. Alors oui, ceux qui makambu euti pas ensemble te ekosila yango moko. C'est la même chose na zoloba na yo. Le lengo sana Yesu Masia. Moto nyonso abundisa kayo. Beneme akoka jamais kolonga yo. Moto nyonso so komatra yo. Beneme akotika la ka jamais kolonga yo. Parce que vie na yo esima na maboko ensemble. Parce que bongo na yo esima na maboko ensemble. Yango na tozo bondela. Pendant quelques minutes awa. Tozo bondela. Tozo bondela bonga mabisike zwa. Wala to bani ko bondela, obangi misu na yo bisike zwa miyo. Ngai na mona yo Yesu e na mona. Oh ngai na mona yo Yesu e. Oh ngai na simba yo Yesu e. Olo ngai na simba yo Yesu e. Olo ngai na landa yo Yesu e. Yahweh nanga ngai na landa yo Yesu e. Yonde longa nango zali zambe. Mama dame na bomo ye. Oh ngama dikama. Yonde longa nango zali zambe. Mama dame na bomo ye. Elonga ngama dikama. Oh ngaina landa yo Yesu e. Oh Yahweh ngaina landa yo Yesu e. Oh ngaina landa yo Yesu e. Yahweh ngaina landa yo Yesu e. Yebelo nganango zali zambe. Mama nambe na bomo ye. Angamadika mwa. Oh hallelujah. Yebelo nganango zali zambe. Awe mama yawe. Mama dambe na ngaye. Awe nanga. Yebelo nganango zali zambe. Awe mama yawe. Mama dambe malamwe. Awe nanga. Yebelo nganango zali zambe. Mama dambe malamwe. Yawe ndamadika mwa. Awe nanga. Yebelo nganango zali zambe. Mama dambe malamwe. Yaya ndamadika mwa. Awe nanga. Yebelo nganango zali zambe. Mama yawe. Mama dambe malamwe. Awe nanga. Yebelo nganango zali zambe. Mama yawe. Awe nanga dambe malamwe. Awe nanga. Yebelo nganango zali zambe. Awe mama yawe. Mama ye dambe malamwe. Awe. Yebelo nganango zali zambe. Mama yawe. Mama dambe malamwe. Tobani obondele pan ensemble ko glorifier kombo na Yesu. Tobani ko élever Yesu. Bani ko lobana Yesu zale lever na ba citation abomo inanga. Lobana Yesu zala élever parce que na ebi nzambe mususu te na ebi kaka yonde Yesu. Lobana Yesu yone mutu ozana capacité ya kobongola. Ozana capacité ko changer makambu nyoso. Lobana ko Yesu nettoiement. Ezala élever likola bomo inanga. Lobana même ata likola banguna nanga nettoiement. Makonda nzambe lobi et Jean Baptiste lobi et tango ye akozala élever boko ebe soki asanani. Yangana
Yesu azala élevé. Même na santé na yo Yesu azala élevé. Même na bitumba na yo Yesu azala élevé. Na kati ndaku na yo Yesu azala élevé. Te boneli c'est là au nom de Jésus Christ de Nazareth. Et na bouche na manaka. Dieu le véritable Dieu zama bomo. Na netolio zama bikamwa. Na tomolo likola peuple oyo. Na tomolo likolo Yahweh zama bikamwa ya Claudio. Na tomolo likolo ya couple oyo. Na tomolo likolo likolo bandeko nyonso. Na tomolo Yahweh likolo ya peuple nyonso. Dola na biso nzambe na elonga. Élève-toi nzambe na bomo. Élève-toi nzamba bikamwa. Élève-toi nzambe na elonga. Élève-toi le véritable Dieu. Na éleve yo nzambe na nguya. Na éleve yo nzamba bikamwa. Na éleve yo nzambe na elonga. Na éleve yo nzambe na bomo. Sois élevé Seigneur Jésus. Sois élevé nzambe na nguya. Sois élevé nzamba bikamwa. Sois élevé nzambe na elonga. Yesu tongwama. Nzambo apesaka lobiko. Nzambo akangolaka. Nzambo azalaka élevé. Na élevé yo Yesu nzambe na nguya. Na élevé yo Yesu nzamba bikamwa. Na élevé yo Yesu nzamba nguya. Nikola ba problème moko na moko. Na tomboli yo Yesu nzambe na elonga. Nikola ba problème moko na moko. Sois élevé nzambe na nguya. Sois élevé nzamba bikamwa. Sois élevé nzambe na elonga. Sois élevé le véritable Dieu. Sois élevé nzambe na nguya. Sois élevé nzamba bikamwa. Sois élevé nzambe na elonga. Élève-toi Jésus. Élève-toi Jésus. Élève-toi Jésus. Élève-toi Jésus. Na tomboli yo nzambe na bomo. Na tomboli yo nzamba bikamwa. Na tomboli yo nzambe na elonga. Na tomboli yo liziba na kembo. Na tomboli yo nzambe na nguya. Na tomboli yo nzamba bikamwa. Nettoie-moi pola nzamba solo. Nettoie-moi pola nzamba bikamwa. Nettoie-moi pola nzambe na elonga. Nettoie-moi liziba na kembo. Nettoie-moi nzambe na nguya. Nettoie-moi nzamba bikamwa. Na eleve yo nzambe ya solo. Na eleve yo nzamba bikamwa. Na eleve yo nzambe na elonga. Na eleve yo Seigneur Jésus. Reba seka na manako. Rebo sheka na manaka. Irebo yoka. Yoka, ma commune ensemble lobi, sans moi vous ne pouvez rien faire. Bani kolo bana kolo ete na confier yo bomo na ngana maboko na yo. No ba kolo moni sama na station vinanga. No ba kolo moni sama na kata station ndaku nanga. Moni sama na station mobali nanga. Moni sama na station mwasi nanga. No ba kolo tala bitumba ndenge telemi. Yo lobaki ete kolo biso tozo bunete pona kozwa elonga. Meto bundaka na kati na elonga. No ba kolo moni sama na makamu nyonso bomo nanga. No ba kolo san yo to longa te no ba Yesu na ebi ete yo longolaka mutu ata na kati ya kunda ata mutu bazipaki ye na mazelo me yo yaka osekwisi ye no ba Yesu moni sama okolelisa honor de Jésus Christ Nazareth et naraba Eknaraba sheda baba erabo sheda baba yana manaka eknaraba sena manako yorobo shekana manaka erababa sere yana manako le grand Dieu zamba bomo le grand Dieu zamba bikamwa le grand Dieu zamene loga mere panayo Seigneur de gloire mere panayo zamena muya aboneli okolo moni sama Yesu Masia likola couple oyo moni sama likola peuple oyo moni sama nzamwa pesa elonga moni sama nzambe na nguya moni sama nzamba bikamwa aboneli yo Seigneur de gloire aboneli yo nzambe na nguya aboneli yo nzamba bikamwa aboneli yo nzambe na elonga Yesu Masia aboneli yo nzambe na nguya aboneli yo nzamba bikamwa le véritable Dieu nzambe apesaka elonga aboneli yo nzamba nguya nzambe apesaka elonga aboneli yo nzamba bomo nzambe apesaka elonga aboneli yo nzamba nguya nzambe apesaka elonga Yesu moni sama nzamba nguya sans yo kolo lobiko ekozala te sans yo lobiko ekomoni sama te mais na yo nde lobiko ezali na yo Yesu Masia solution eza na yo Yesu Masia délivrance ezali na yo Yesu Masia guérison ezali na yo Yesu Masia miracle ezali moni sama Yesu na boneli yo zama bomo moni sama Yesu na boneli yo zama bikamwa moni sama Yesu na boneli yo zama elonga le véritable Dieu zama bomo reba seka na manako reba seke lebereko malenod yoka
Tobando soit autorité. Ma commune ensemble lobby, je voulais donner le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toutes les puissances de l'ennemi. Il a dit rien ne pourra vous nuire. Et on a bien aimé toujours soit beau causer. L'icolo y a ba esprit sur ba serpent. L'icolo ba esprit sur ba nyoka. Yoka ma commune ensemble lobby sous na Ephésiens 6. Bible lobby était nous combattons pas contre le sang et la chair, mais nous combattons contre les esprits, contre le prince de ce monde. Et lobby était contre les esprits méchants dans le lieu céleste. Et on a bien aimé makambo tozo sale eza makambo bonzoto te, mais eza makambo eza spirituel. Mais moto alonga na spiritualité, c'est la personne de Jésus. Apesi biso bokonzi wana ya ko neutraliser, ya ko kwesa. Ya mona bien aimé tozo kwesa. Ato lota ki banoto ya mabe. Bien aimé bana ko kwesa esprit wana. Et esprit wana banoto ya mabe. No bana kwesi esprit onyoso banoto ya mabe. Eza ko combattre nga. Omona ete bazo landa yo, omona ete bazo bundisa yo, omona ki ete bazali ete kochuba yo mbeli, no ba ete na longoli mbeli wana, na longoli ete esprit wana, na bengani bino mosika nanga. Oboneli c'est au nom de Jésus-Christ Nazareth. Ekaba shena manaka, edabo shena manaka, ekababa sedebereko, dans le nom de Jésus. Ekababa sedebereke, na komo na Yesu Masia, ekababa sena manaka, edebo shena baba imebereka, dans le nom de Jésus. Na komo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus. Na komo na Yesu Masia, na baniko bebisa, et des forces à notre union sur la baie, Nicolas peuple folle, la bébisia, c'est le nom de Jésus, la bébisia, c'est le nom de Jésus, et bébisa, mais bébisa, na komo na Yesu Masia, et bébisa, mais bébisa, dans le nom de Jésus-Christ Nazareth, dans le nom de Jésus-Christ Nazareth, dans le nom de Jésus-Christ Nazareth, et kababa, c'est la manaka, et les beaux chers manaka, et les beaux chers manaka, et kababa, na komo na Yesu, au nom de Jésus, na komo na Yesu, au nom puissant de Jésus, et bébisa, mais bébisa, dans le nom de Jésus, et bébisa, mais bébisa, dans le nom de Jésus, et bébisa, na komo na Yesu Masia, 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 e kabase na manako, nina maseka yoka, toti ko nimere bitumba oyo euta na mavi na biso, mais toza kote le mela bitumba oyo euti na libota na biso, beteme makomi ensemble lobi na biso, ete biso toza ko appartenir sous na famille biologique te, mais biso to koma na famille et spirituelle ya Yesu Masia. Donc makamba bituma famille talinga na yote, makamba bituma o ba lien tout cause tali biso te, mais tellement bazala ka bateti balinga toujours ko combattre biso, mais ba ebi ke waza kati na biso est plus fort que bango. Ya mona beleme tozo combattre force nyonso zo uta na mabota na biso, force ya sorcellerie we zo na ba vie na biso zo uta na famille beleme tozo ko telemelango, tozo ko longola ngo mosika vie na biso, tozo ko koma Bible bi nous sommes combattus mais jamais atibeleme, et que tozo ka combattre mais tokotikala ka jamais ko isama. Ya mona tozo longola bituma nyonso famille tozo bengala ngo mosika na biso, to bole c'est là au nom de Jésus-Christ Nazareth. Ekmaraba shena manaka, erabo shena manaka, dans le nom de Jésus-Christ Nazareth. Na kombo la ebonde la bonde la bonde la, dans le nom de Jésus. Na baniko bengala force nyonso bituma famille, et dans la mosika ya libota o, et dans la mosika ya couple o, et dans la mosika ya peuple o. C'est là au nom puissant de Jésus. Et dans la mosika na kombo na Yesu, au nom de Jésus-Christ Nazareth, au nom de Jésus-Christ Nazareth, au nom de Jésus. Ekmaraba yerebo shera baba, yerebo shera baba, na kombo na Yesu Masia, ekababa serebeleko, era baba sekerebeleko, na kombo na Yesu Masia, au nom de Jésus, au nom de Jésus, vous venez au nom de Jésus, na kombo na Yesu, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu, au nom puissant de Jésus. Yeraba sheka, yoka, peut-être papa, baboti na yo, baboko la kona mbongo moko ya nkodia. Peut-être baboti na yo, baboko la kona mbongo moko bazaki na kati ya ba loge. Peut-être que maman, papa na yo abandi ko sala ba faire ngo nzoka zaki na force moko bandaki ko fula ye. Et ba faire wana ba pesa ki bango condition. Peut-être bana bokobota ka génération bokobota ka ba ko souffrir. Soit tu mobala ko bala ye akoza na problème. Moi ça ko bala akoza na ba problème. Ya ngwana bien aimé, tozo kende ko buka lien wana ya libotsa. Wani ko loba ete makamba boti na ba sala ki etalinga
ité. Réclamation ba esprit nyonso za ko réclamer na kunanga na benga nyango mosika nanga. Wana kati lien nyonso tuwana. Ya libotsa nanga. O ba botna ba bokola kinga na songolo. Basaki soki songolo eza ko réclamer na kunanga. Eza ko réclamer famille nanga. Eza ko réclamer mwana nanga. Eza ko réclamer mwasi mobali nanga. Eza ko réclamer santé na biso. Eza ko réclamer étoile na biso. Le bana kati lien wana nyonso. Obone c'est la honneur de Jésus-Christ. Eknaraba shena manaka. Era baba sera manaka. Eka baba serebereko. Areno de Jésus-Christ Nazareth. Era baba sekana manaka. Na kombo la Yesu Masia. Eka baba serebereko. Era baba sera baba reboshe. Areno de Jésus. Eknara baba sekana manaka. Na kombo la Yesu Masia. Eka baba sakana manaka. Robo shena manake. Na kombo la Yesu Masia. Eka baba sekana manake. Areno de Jésus. Ebebi samana kombo la Yesu. Ebebi samana kombo la Yesu. Ebebi samana kombo la Yesu. Eka baba sekerebereko. Areno de Jésus. Eka baba sekerebereko. Areno de Jésus. Na kombo la Yesu Masia. Alienyo salibote kweya. Ekweya kweya. Na kombo la Yesu Masia. E baba. Na kombo la Yesu. Au nom de Jésus. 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 Ekaba yoka. Yoka. Na yebi na baba bota misusu. Ete mwana za ko subir à cause ya ba problème ya mabota. Libota na na façon nini. Ete papa na bango nzoka zwaka ba nyongo moko, mama na bango zwaka ba nyongo moko. Ba nyongo na zwaka asalaka échange na bana na ye na monde de spiritualité. Donc échange asalaki, donc mwana na ye tango azokoma na acheter. Il faut esprit wana bana ko vivre na ye. Il faut esprit wana bana ko zala na swati babalisa ke mwasa butu, soit babalisa ke mobala butu. Donc soki moto wana kaka abali ete problème bana kolanda na kata libota wana ya ngwana bele metoza ko tselemela ete banyongo nyonso baboti na basala noma ete ngai Yesu afuta nyongo nyonso avina ngana makila na ye sur la croix du Golgotha noma ete ngaza suna nyongo moko te so banyongo baboti na basala ke tali bango mais ngai Yesu aracheta ngai et à travers ya sang ya kuna ya o ya Golgotha obonese la honneur de Jésus-Christ Nazareth et maraba shena maraka era baba seka banyongo nyonso maboti ali affaire famille tata na yo etali yo te bana ko déclarer lo bangai na sala susu na kata banyongo na bino te no ba Yesu esa futa nyongo na ngai na makila na ye no ba ete makambo na bino etali ngai te makambo na bino ekipenga ite ma problème na bino ekipenga ite makambo na bino bosala etali bino moko no ba vina ngai eza ko appartenir na Yesu parce que Yesu afuta nyongo nyonso na makila na ye Yesu afuta nyongo nyonso ya ngai afuta arracheta corps nanga âme nanga esprit nangai à travers makila na ye et la bodela et le nom de Jésus et la baba sekana marake allez nom de Jésus la bobola Yesu Masia et la baba sena maraka et la baba serebereko le robo shena baba et la baba sena maraka le robo shena maraka la bobola Yesu Masia yoka beleli dans biso penza kesili maintenant so esprit zo tina toujours to bonela tant penser que mais toujours bonela ka quelques sujets qui kaka toujours bonela pas ensemble to bandi ko commander ba tonnerre ensemble toujours commander ba kake ensemble et que de ko panza siège nyonso na kati ya libotano bisika basanganaka so basanganaka basalaka ba réunion na bango omoni bango omoni kaka ba famille baye ba fandi na sans été bazo solo la basombi ba biloko bazo lia nzo eza réunion mobima spiritualité bazo sala pona famille nyonso to yango na beleme bisika basanganaka na kombo na yo bisika basalaka makambo na kombo na yo ete bisika wana soki ka babandi kombo na yo kake na ensemble beta bango e panza bango yango bani ko komane ba tonner ensemble to boni c'est la nom de Jésus-Christ et maraba shena maraka et la bouche shena maraka et la bouche shena maraka allez nom de Jésus-Christ et karaba shena yengo so beta maboko na yo na kate peso beta bisikana so ikaka batandi kombo na yo na kate ba reno na bango na kate beta la bango na batonga pansa bango au nom de Jésus et la bouche shena maraka et la baba shena maraka et la baba shena beleko et la baba sekere beleko allez nom de Jésus et la baba shekanana na kobo la Yesu Masia et baba yena maraka et le bo shere bele yana maraka na kobo la Yesu na kobo la Yesu na
kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Yoka, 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 tozo bondela, tozo commande moto ensemble. Moto ensemble, ekende ko consommer. Na ebi etende ko moko babali enzoka mbongo wana bazwa ki papa zwa ki ngwa sepene ya libalati. Azwi mbongo wana depuis époque ya Zaï ya mbongo mikomoso. Akena ko bomba yango achango na kati ya livre moko bomba ngo kala. Ete asepene liberté mebo ya bane ko sepene na kati ya liba. Nzo na kati ya liba na ba problème akobota ba problème na ba problème. Yango on a toujours commandé le fait de l'Éternel et que ne koziki ça ce qui peut bazwa ki eloko na yo nzoto bazwi ba ke ba bombi yango bazwa ki photo na yo bazwa ki omoni etende ko ina kata ndako nzoka bazwa ki ayibe eloko moko so ki soko mona ke eloko na ebungi na kata ndako na yo omona ke eloko na nzoto ebungi omona ki swati eloko bazwa ki represent bazwi swati suki na yo bazwi manzaka na yo bazwi suki lot bazwi mapapa na yo bazwi kombo na yo ba komi na papier ba ke ba tiango so ki côté moko songolo bazwa ba ke ba kanyango ba tiona petit caisse mon balobi oza kufa pona moto na nzambe kele koziki sa eziki sa loko na nyonso to oza ko représenter yo ezika ba mona ngo lisusu te ata bazwa ki photo na yo ezika ba mona ngo lisusu te obole c'est la au nom de Jésus Christ et era baba sena manaka era baba sekana manaka era baba serebereka era baba sekana manaka erebo sherebebebebebeko era le feu le feu le feu le feu le feu na bomba yo solo le feu et baba sena manaka à le nom de Jésus. La combo na Yesu au nom puissant de Jésus. Et la bouche, et la baba, seka rebo yana manaka. Le feu de l'Éternel, le feu, le feu, le feu, le feu, le feu. La combo na Yesu, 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 la combo na Yesu. Maraba, sera baba, eraba, sera baba. Le feu, le feu, le feu, le feu. La combo na Yesu, le feu de l'Éternel. La commande monte, la commande monte. Et les cosites, c'est le gagnon. Nous représentons le monde à ténèbres. La combo na Yesu, au nom puissant de Jésus. Yoka tozo bondela ete tozali kobima bisika nyonso bachaki yo so ba ete nazo bima ba prison nyonso bochaki nga bochaki santé nanga bochaki ba faire nanga bokanga ki ona kata prison songolo le bana bimi na kata prison wana et le lenge ete le Seigneur tinaki un ange pour nous délivrer ete Pierre na kata prison ete lelo oyo le Saint-Esprit sana pour nous bimiso na kata ba prison nyonso ata bachaki na kata samai le bana bimi na kata ba prison na bino nga nazo mériter kata prison oyo te le ba ete na bimi na buki porte à prison na bimi na santé nanga na bimi nango na ba faire nanga na bimi nango ete Bible dit que Yesu akufi akendaki tikino na kati ya kunda epa ya diable abotolie nyonso zali na maboko na asekwi nango ba ete nena zo bima na kati ya prison no na bimi na nyonso oyanga na bimi na mobali nanga na bimi na mwasi nanga na bimi na bana nanga na bimi na ba faire nanga na bimi na santé nanga na bimi na makambo nanga nyonso oboneli c'est la honneur de Jésus Ira baba yana manako, ira baba yana manako, ira baba sekana manako, ira shira baba, ira baba sakara manaka, ira baba sekana manako, ira baba sena manaka, ira bo shira baraka, ira bo shira baba, ira buka ba prison ba porte ba prison na.
okabele mefukango na bibi ete bakangaki mbongo na kati ya banki ya sorcellerie lobana fuki porta banki wana nazwi mbongo na bibi na yango lobana zumamana na bibi na yango ela boshela baba reba sela maraka enama baserkei nyonso lobana panzi baserkei wana nyonso akufa na panzi yango nyonso akufa na panzi yango raba ela baba ela baba kolona silase na kati ya boloko koloba belelaki yawe yawa yanolaki bango biso peto beleli yo kololo bongwani te yawe sembola loboko komona yo ekumisama yozali zambe awe ambe ya vinanga yawe yobongwani te yawe nanga ye kolo ambe ya vinanga Yahweh, oh kolo na silase, kolo na kati ya poloko kolo babele la ki Yahweh, Yahweh yano la ki bango, biso peto beleli yo, kolo bongwanite, Yahweh sembola loboko, kombo na ye kumisama yo zali zambe, Yahweh nanga ye, kolo nambe avinanga ye, Yahweh nanga ye, kolo yo bomanite, elonga nanga ye, kolo nambe avinanga ye, Yahweh nanga ye, oh kolo talaka pe Samso, kolo na posane ya maye, Samso abelela ki Yahweh, Yahweh yanola ki peye, iso peto beleli yo, kolo bongwanite, Yahweh sembola loboko, kombo na ye kumisama yo zali zambe, Yahweh nanga ye, ande avinanga ye, Yahweh nanga ye, kolo yo bongwanite, elonga nanga ye, kolo ande avinanga ye, Yahweh nanga ye, Yahweh, Yahweh kumama, sembola loboko na yo, sembola kolo talabana kolo babeleli yo kumama, sembola loboko na yo, Yahweh kumama, kolo talabana kolo babeleli yo kumama, lambe nangu ya Yahweh, Yahweh kumama, kolo talabana kolo babeleli yo kumama, lambe na bobo Yahweh, Yahweh kumama, kolo talabana kolo babeleli yo kumama, oni sanengu ya na yo, Yahweh ya ranga, kolo talabana kolo babeleli yo kumama sambe nangu ya, Yahweh kumama ya na, kolo talabana kolo babeleli yo kumama sambe na Miguel Yahweh, Yahweh ya, kolo talabana kolo babeleli yo kumama sambe na Amede se ya, Yahweh nanga kolo talabana kolo babeleli yo kumama sambe na Alliance nanga Yahweh kumama kolo talabana kolo babeleli yo kumama sambe na Miracle ya, Yahweh kumama wana vandi kimia biskezwa mi otomboli maboko na yo, otomboli maboko no biskezwa mi yo, nazo déclarer likolo bomo na yo, je déclare cela au nom de Jésus. Puissance nyonso ya kufa ozo uta na nzela libota na yo, na longoli yango ezala musika na yo, cela au nom de Jésus Christ. Amen. Fox nyonso ya kufa na bi ozo uta kota tata kota bo mama na yo, oza ko combattre vie na yo, ezo combattre finance na yo po finance ne kufa, ezo combattre ete santé na yo po okufa physique, ezo combattre libala na yo po ete libala no kufa ya wana ete na lobi na longoli kufa wana, c'est là au nom de Jésus Christ de Nazareth.
bataki nyonso ezouta soki ezalaki cause epai na yo moko osalaka alliance na mutu moko songolo osangisaka ete biloko na ndeko moko songolo osalaka alliance moko na travail ya bambongo boliaka na kati ya sani moko nzoka na koliana bokotaki na kati ya alliance moko sans le savoir nalobi na kati ya alliance wana nabi na kati ya alliance wana na kombo na Yesu Masiya na bibiso na kati ya alliance wana nabi na bibiso na kati ya alliance wana nabi na bibiso na kati ya alliance wana nabi na bibiso na kati ya alliance wana bisika nyonso batiaki yo na kati ya ba prison ata na se ya mai eza na bandoki o ba pratikaka ya se ya mai ba memaki yo na siège na bango se ya mai na bina koti na kati ya se ya mai wana na keko bimission na kati ya prison sa mai na bina bimission na kati ya prison sa mai bima na kati ya prison wana bima na kati ya prison mai na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya boza la rétabli Vina est à la rétablir na komona Yesu. Ibala est à la rétablir na komona Yesu. Satele est à la rétablir na komona Yesu. Nyonso est à la rétablir na komona Yesu. Ba ferme beba qui est à la rétablir na komona Yesu. Reçois la grâce de Dieu là où tu es. Reçois la faveur de Dieu là où tu es. Reçois la restauration de Dieu là où tu es. Reçois la prospérité de Dieu là où tu es. Reçois la stabilité là où tu es. Reçois la bonne santé là où tu es. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Père, na péché, merci pour l'ensemble. Tika ete bola muna yo moni sama au-delà ba penser na biso. Oyo malobe limite na monoko na biso moli mo centre yo moni saka. Moni sango likola peuple oyo. Abondeli, c'est là au nom de Jésus. Trobe kwa mutu moko obrigado du Seigneur Jésus. Amen. Ya to beteli Yesu na boko makasi. Ya nzama pambola bino bisika nyonso zo bimino. Kozanga te kozala abonné na chaîne OCL TV 25 Pro. Voilà tokutani susu na programme na biso susu à la prochaine. Ce qui nous va permettre de continuer susu na ba étape union surtout. En tout cas nzambe apambola yo partager émission Oyo la prière révélée. Que le Seigneur vous bénisse. Ciao bisika et joie bibino. Merci beaucoup. Sonangai moni oyo na le monate matoi na ngai yoki oyo na ne yokate motema na ngai kokite lelo etatu esika maili na ngai esukaka ya Yesu ebandi esika maili na moto ezosuka ya Yesu ebandi ye ale batindaki ye na Ninive eyakei na Tarsise likolo kombo ya mokano na Nzambe mbonge mbela eyaki sukasuka babwakaki ye na mai bandeko botala intelligence humaine ekanisaki nyonso esili bandeko boyoka matematika moto na miso Nzambe ebimi pamba ye misemeli ye pona kokokisa mokano Nzambe Jonas aboyaki na ye asanzi ye na nini oyo nini ye asanzi ye na Ninive parole accomplie asalaka na evoyo ero utabo mwana na ye abanga na ye bitumba te abanga mbeli te abanga masasi te kasi mokolo atelemi ya finga Nzambe Israela akufa na libanga ye kasi mokolo atelemi ya chola Nzambe Israela akufa lokola ndeke ma Goliath oyo eza nini ye biso totatoli eza nini ye baninga na nga intelligence humaine elobi soki moto akutani aveugle ata mokolo moko akoki kozongela vision te
aveugle Bartimée bato mokili batiaki point final na vie na ye kasi mokola kutanaki na contre intelligence aveuglema ya Bartimée esilaki kasi mokola kutanaki na oyo akonfonda mayela ya bato miso na ye emonaki lisusu baninga oyo nde nini ye yango nga na tatoli eza nini ye bakondanatio ya bato mayela bato epai ya nzambe eza eloko te baloba bafinga batuka ata bacola na miso na nzambe eza eloko te nzambe na nga akokweyisa ata bakondane nga mpona kobota te mpo nzambe na nga azongisaka batrompe ata bakondane nga mpona kobala te mpo nzambe na nga abalisaka na ye pe ata bakale kobanga te nzambe na yo azali ata malade kolenga te mobikisi na yo azali asopaki makila na kolokota mpo na yo obela te olenga te mokangoli na yo azali bakondanatio ya bato mayela bato epai ya nzambe eza eloko te baloba bafinga batuka ata bacola na miso na nzambe eza nango zero nzambe na nga azali akokweyisa bakondanatio ata bakondane ngai na medesi nakobota te eza lokuta mpo nzambe na nga azali azongisaka batrompe na opération sans cicatrice ata bakondane nga na famille nakobala te eza lokuta contre intelligence ye otombola bayeba mikitisa contre intelligence ye kokitisa bayeba mitombola bakondanatio ya bato mayela bato epai ya nzambe eza eloko te baloba bafinga batuka ata bacola na miso na nzambe eza nango zero nzambe na nga akokweyisa ata balakeli yo oyo kobonga te mpo nzambe na yo asalaka na ye nani asalaka lokola nzambe na ngai namoni te akotikala kozala te Christ Emmanuel